Epela ndenge aza na ngai, nayebi ye depuis 2012. Tozalaki na Point Noir déjà. Epela azali da na lopango. Epela azala mama lopango depuis 2012, so nabosani te, azala déjà mama lopango. Siko moto aza mama lopango po asomba cuve oyo ya $50, soki $70, aolembaka nango. Siko abandaki ndeni mpo aloba bongo? Baquestion ka bajournaliste. Yango nalobi, ebandaki boni mpo na ndimi te Kalunga na mayele aza nango, maboko abandika koloba ndenge wana. Peut-être esalisi asalaki eloko moko esepesaki ye te, yango ye arépondaki bongo. Na ibutu, babêtises oyo abimisi ya mpo baninga nde mambo bafesses, barobinet batiaka. Soki bango balobaki eloko te, nyonso wana elingi ebima te. Bêtise ya mbiaka, boza na bana batala. Liboso alobaki bêtise te. Liboso alobaki makambo mosusu, abaki soki anse aza kitoko te. Nga natalaki mo émission yango, nayoki ko ibutu abaki anse aza kitoko te. Toza lokola akoteli bamama na ye, akoteli bana bandeko na basi. Ozomona, nayokaki yango, abaki anse aza kitoko te. Même anse mpe abaki Kalunga aza kitoko te. Siko eza likambo ya kosilika te. Ntango bango bafingi ye, batindeli baaudio, ibutu alakisa, ayokisa so baaudio yango na tournage. Ntango batindeli baaudio nde sikoyo ye mpe asali nini? Afingi, parce que anse afingaki ye wana eloko te, boye na boye, boye na boye, boye na boye, boye na boye. Ye mpe asali nini? Afingi. Aloba na bino bongo, aa na eloko moko bokosambisa Kalunga te. Oyo alobi ya mabe wana, alobi kaka mwana asali nini? Azwi ngai. Biso toya bandeko na bango ya basi, faut bapesa biso barespect. Ozomona, soki moto afingi ndeko ya mwasi moko, biso so tosepela nango te. Bainjure wana, pas possible, pas possible. Basengi pardon ya non ya problème te, mais bazongela yango lisusu te, po distance aza kotela anse na nini. Bango bayokanaka te, balinganaka te, balinganaka na bango te. Wana hypocrisie. Sila napesaki raison, napesaka Sila raison. Hypocrisie, ozoyoka? Hypocrisie. Bino boyokanaka na bino te, bolinganaka na bino te, bolinganaka ya monoko. Cccc eza ebele oyo biso toyebi. Oya kokotela ye ndenge, c'est ça. Moto moko ayesenga binanga Gabriel, ah, tokei na bureau ya Bellevue, mwana mwasi moko baye kotekele bilamba. Ka Bellevue abaluki kaka bo, ake komeka elamba wana na nsima, tikaki koloba sha tai mabe mabe bo. Oh oui. Ne manquez pas le Prime. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, 'cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis.